Bonjour la communauté. Dorcas Bolokoko oyo bino bolingaka mingi. Et naosala vidéo au sans filtre s'il vous plaît. Je fais cette vidéo sans filtre. Er na sans filtre, sans filtre, filtre eza te. Po bomona. Et puis nalati boye po bomona ke naza normal en fait, voilà. Donc, yango bomona nalati boye po bomona. Nalobi boye. Bato bozotuna ngai na baquestion naye korépondre bino parce que nalingaki ngambo epa na ngai esala soki esali c'est là que nakoya korépondre bino boyeba eloko nini ekomisi nga bongo. Esther Cosmétique aza wana mpona bino bamama ya poto, bato boza na batampon nduta ekomela yo en exagération. Ngai yango banduta na ngai esila. So bokoti na bavideo na ngai kala, bomoni mapeka na ngai ezalaka mwindu, me tala lipeka na ngai yango oyo, yango oyo bomoni ekomi oyo mapeka na ngai ndeko ezalaka mwindu, bomona. Donc Esther Cosmétique moto abongisi nga loposo. Esther Cosmétique moto aosilisa nga banduta. Nasu na nduta te, je ne plus ça. Yango eza esila, nazalaka na nduta, yango nduta na nga nyonso eza esila grâce ya Esther Cosmétique. Naosalela bino video filtre eza te. Olingi okoma lokola nga, olingi okoma lokola Bolokoko, yaya numero na nga na tie wana. Cabinet na ye eza place ya kobunga te, juste na Beau Marché sur Kabambar, croisement ya Flambeau, bakangami na Kin Marché boye, place ya kobunga eza te. Azosala livraison partout, expédition partout. Bébé naza lisu na basoki bakentos te awa kuta esila mpo biso toa bato bato totie tioko mai tande esila banoir eza esila. Esther Cosmétique bébé nga naluka na nga te. Esther Cosmétique soki omoni bokali na ye obule lokwa a makambo eza te, ee makambo eza. Nga nasalaka publicité na eloko namoni oyo namoni te, nosala te. Donc nde naza boye, namoni résultat yango oyo naokota bomona kowa mokongo na nga, omoni bomona. Donc naokosa bino eloko moko te. Ngai eyo, ngai oyo kaka Bolokoko na bino, ngai oyo kaka. Donc ngai eyo na donc nakoma mundele grâce à Esther Cosmétique. Mundele, je suis devenu mundele. Donc nakoma mundele grâce à Esther Cosmétique. Donc numéro est affiché là, bobenga, bozwa ba rendez-vous, bokende batala bino baloposo na bino. Oh nga tampo ekomela nga na exagération, barouge se barougel bobenga wana ndeti nga na ndoto tioko mo na ndo komaka rouge, mais nakoma lisu rouge te. Esther Cosmétique, bisous là-bas na suki awa. Très cher ami internet, bonjour et bonsoir et bienvenue sur notre chaîne Bolokoko officielle, la chaîne d'actualité. En tout cas, lelo mawa ale abimi, na bima alisi te na non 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 non. Lelo faut na bima parce que makambo oyo esenga bato faut baloba, mais bato yango faut baloba eza banani. En tout cas, mbote na bino nyonso bozolandanga, boza ebele na monde oyo bozolobela vidéo oyo, oyo bozoconsommer yango et puis bozopartager yango. Dorcas Bolokoko, gauloise est certifiée, Abakouk certifié. En tout cas, je vous aime tellement, tellement, tellement. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne et puis n'oubliez pas de vous de liker et de partager nos vidéos. Un grand merci à tous les Abakouk, merci à Sam Koukou, le nécessaire Moté Mémé Koukou, merci encore une fois de plus à Mama Zozona Inde, merci à toute la famille Bolokoko, merci à GG Kamanda, le précaré du chef, ouais, merci à toi, et pourquoi pas à Willy les Gabonais, ah, merci. Et Banderoba Bolingo, Balobi par rapport à Batenia Barbie, par rapport à retour à Pasteur de la foi, par rapport Babakou Moussou Baboy Babi Toroma de la Pasteur 12. Makambo eza tellement ebele. Nalobi non non, lelo faut nakita sur le terrain, nakiti na lieu ya tournage esika wapi Miss Lolo aza kotourner bathéâtre bagag na bango. Naye kolanda ye, kokanga ye awa. Jonas Boloko, soki oza nanga d'accord, ofungoli caméra, tosolola na Miss Lolo, tobeta pembe. Madame Sibolo. Ouais. Maya Mukamba. Toujours. Bosa mboka. Nayebi yo. Bafille ya hippodrome. Nalobi na yo, biso kaka hippodrome de Vincennes, ING Arena. Babi lelo ça va barder parce que papa Hervé asukisi ta kaka. Salle déjà babillet esilaki, asala déjà sold out, mais bapusi lisusu, babendi lisusu podium mpo batikela 700 personnes parce que bato baodéclarer billet esilaki. Bato babi bakozanga concert wana te, c'est le concert ya siècle. Toa nango lelo ING Arena nde makambo. Merci beaucoup na babone na oyo nyonso balingaka nga na Bolokoko mpo botunaka biso yeyo toza. Vraiment mosala kitoko. Bambote na bino nyonso, tu bagauloise, bagaulois, bagladiator. Babakuki nyonso tu ya monde entier, tolingaka bino makasi. En tout cas, bambote na bato oyo bakoparticipe lelo na concert, bao mpe bozotala film na biso Silence et Complice, bao mpe bazotala Orpheline, totala yango, ekosala biso bien. Mbote ebele na mama Zozo na Inde, mbote na maître Pati Pacheko Cheko la lokolo ya mama, mbote ebele na Nancy Mandende la patrona, mbote na mama Elimbizim national, mama Afi Mayemba, mama Yvette Pemba, ba gros bisous, mbote ebele na mama Ariane Nzuzi Ntsumbo aux États-Unis, mama Jeannette Kadikuma Nzembe Abakouk certifié, mbote na yo. Le nécessaire, vieux Sam Kuku, le nécessaire, mon vieux, napesi yo mbote, motema ya mama Aimé Kuku, mbote na Ani Kubaka na Canada, merci. Merci. Ah, Lolo qui me pousse, pardon. Nakati, nakati, pona yo, nakati. Merci beaucoup, Lolo. Bonne santé. Oui, Saoudi Kou, moi. Très bien habillé, hein. Merci beaucoup. Ah oui. Saoudi eza kitoko, babi tozaka na kati ya ba HM. Tozobunda kaka. Po tokoma na nteme, yoka ba griffe. Naolataka ba griffe. Baba Kukolo. Batu te. Ba donc ba Yves Saint Laurent kaka nde moto ezoloba donc. Bonisa mwa Sila. Sila aza très bien, Sila aza vraiment kitoko donc Nzambe atalisi nani, Nzambe atalisi nani oyo aza moto oyo a mabe na moto aza malamu. Le temps epesi biso raison, parce que bato babandaki komona ke Sila aza mabe, Sila mutakabola bata théâtre, mais tant toyo komona Lille Payer, moto afutaka bato bazalaka na mbongo na bango, baza vraiment na salaire na bango ndenge bafonctionnaire ya l'État bazwaka. Très bien. Soki bazangisi jour mwa moko barrière, toyo kocomprendre ke motu mabe ye yo, motu mabe ye wana. Donc yango nalobaka mingimingi, quelle que soit la durée de la nuit, le soleil finira toujours par se lever. Ya bino ya bomonaka mosepelaki. Oui, pourquoi pas? Non, omoni na vie ya Dorcas, omoni makambo nyonso te ezalaka na temps nango. Voilà. Dorcas, karma oyo balobaka, karma ezalaka nde likambo ya temps. Ezalaka mpe na moment mosusu moto ozosouffrir, mais tant kairos ya Nzambe ntango ekomaka, ocomprendre te yo moko Nzambe baporte efungwami, osala effort lisusu te. Oyo eza temps ya bato bacomprendre qui est Lille Payer. Ozo comprendre Bela Keto, mwasi ya Keto, temps na ye yango oyo abandaki kofuta bato na cachette, mais Nzambe alobi na obimiso na poisa, karma esimbi ye. Bato sikoyo bacomprendre ke ah, Sila azalaki na ye motu malamu. Naloba yango, motu nyonso azala bamabe na ye, mais mabe ya mwana mwasi oyo eleki. Très bien. Mabe ya mwana mwasi eleki ye, kolia na yo ma ofula yo ampuku mpuku mobi po bampuku epesaka solo, eza minoko. Baleya wana baza mayele. Boleya nde nani? Leya azalaka mwasi apantisaka la nde nayoki aza nani yango babeta epa mwasi ya Johnny. Pardon, babola baboyebaka. Nayebi. Leya Ndaya. Naoloba le me baba bota ex ya Batista, babota. Ah oui, aza ex ya Batista. Oyo Batista azwaka na pula butu. Pula butu, nalala nzala te, ezosenga fo nalia. Wa Leya Ndaya. Leya Ndaya. Pula butu. Pula butu, babetaka te, ezosenga mpo nalia. So Leya na bino bowelela nini? Seka Bijou la Reine, camarade no. Bijou la Reine azala camarade nanga te. Oh, ndenge ozolinga okotisanga na pula bayaya. Oh. Bijou la Reine aza camarade nanga te yaya, qu'on se le dise. Tobande totambola wapi? Na banda nde kolakisa ye na nini oyo na awa na alliance. Na classe ya bando otanga. Tozwa nga nakende na améliorer français, mais ye ayaki nde kozwa cours ndenge bato mosusu oyo bakenda classe te. Akosala mpe alphabétisation, ezalaka nango mabe te. Ozo comprendre? Mais Leya, eloko esalanga mpasi kotala ndenge abanda okangela, natikaka. Loba kaka, loba kaka. Te, kombo ya bato. Leya bima na bagarçon nyonso tu ya ye, basoni, bafendi, babenji, banani, donc mibali na ye. Siko tala nanu yaya mobimba boye akitisaka leçon na ye na miso ya bana mike. Babi mutu moko nde andokangele na ndako ye mpenza, nde ye nde akrakaka yako miso ya garçon wana, akrakaka ye ya mort. Bon, moto abongo oye mpe na fête ya mobali oyo bamata yo, bosa mpe matalana. Bango nyonso ezalaka bambanda kaka seka. Bebi aza raison. Oh. Bango nyonso baa bambanda ti. Bapresque bafille nyonso batourna kuna bilanga major. Ok, oh. Nasepela na ya na ngai na ya doda mpenza kitoko. Ah. Donc bango nyonso nde bayaki na fête ya bambanda na bambanda. Bambanda. Donc Leya ti oseka na Belvi, mbanda Belvi. Oh, mbanda ko. Oh. Kuna bango bakipaka. Eh. Kuna ezalaki etuta ekota etekiama. Ah, etekiama etuta ekota. Eh. Bango kuna nde omoni bango wana bakipaka te. Ah. Oh. Ayebi ke oyo azala mobala oyo so alingi oboya te. Mais ye asali yango kaka te ke po ablesse bino ba bakuku bokoma da kofinga ye. Boleya moto elongi ekemba bongo ablesse biso na nini? Abongisa nayo elongi ti. Ah, mais babala ye quand même. Mwasi abali na ménopause. Libala ekufa deja yaya, mobali asalaka te. Ah? Mobali akufa mokongo. Naloba bien poso na mobali asalaka te, balobaki asalaka nini, mosala nini. Mobali asalaka te. Eh? Aza pena biloko ya vie wana elala e. Lala. Oyo ya tata wana. Eh, telema. Di di di. Tikala maboye. Ba biloko ya vie wana elala. Yango le ya kima ye. Aboya libala, akie poto tanga akenda poto wana. Azangi mbongo afuta flat, abengi papa moko boye, papa ngo asambela na Kintwadi. Oh, naza mbongo afuta flat, efutelanga ta 4 jours. Papa nabi eh te, oza koma mwasi ya motu abi eh, nakoma mwasi ya motu wapi? Libala ekufa kala wana. Okay. Moto akufa na ye kala, mokongo ekufa. Boleya tanga nobala mobala wana monoko etengama bongo anokanisa ye sidi. Bana moto asala AVC. Mo azolia bazoka. Ezalaki ta Baso ménopause. etangelaka azangi obuku mese. Ezalaki ménopause te, moto etindaki ye. Basi ya ménopause bazala mokusa. Ah. Eh, basi ya ménopause bazala mokusa makasi. Eh, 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 basi ya ménopause kobeka te. Alata pa alliance na fête yango te, malgré ofinga sila madilu. Te ye aloba ye Alata pa bayoka alliance te. douleur, ye nde moto ayoka ye douleur. Po ntango abaye bayoka douleur, biso toza na mibali na biso baza bato droit. Ah. Naoseka moto wana te mpo eza maladi. Mais problème eza kaka ke Lea nde awelelaki. Ande okanisa so ake poto akima moto wana, moto wana mpe très intelligent. Ok. Toyaka tobanolala kaka na Kinshasa. Mais on dirait Lea pasala nuit de noces te, hein. Osala nde nini? Ya âge wana. Nuit de noces osala nde nini? Ya âge wana. Ata âge wana te, mais osala nde nini? Mais Mirambo ils ont circulé, bandeko ba bolingo boza kolanda biso et c'était prévu, il paraît que ndenge eyaki ke Bellevue fallait mema famille libota ndambu na Belgique. Hey! Tomoni ake ye moko. Hey! Tiki ba elaba. Seul comédien oyo amemaka bato na poto ezalaka Jérémy Chabani. Ok. Napesi ye Biso mbote. tout na liste février tokende casino de Paris. Eh, napesi ye mbote. Seul moto oyo aconsidéraka bato. Naoloba na ndenge mabe te. Sila mema bato na Côte d'Ivoire. Mais poto eza Jérémy. Ok. Ozo comprendre? Sila mema bato na Côte d'Ivoire, mema bato na Nigeria. Mais poto eza Jérémy. Te mema bato te, babengaka kasi olangi. Yo landa yango te? Te, akasi ezalaki na Nigeria. Na Nigeria babengaka Invitation, akasi apesa bango invitation. Invitation. Billet, logement. Eza mabe te. Babengaka sila te. Maza star. Ah. Ebongo na Côte d'Ivoire. So bowangani ya, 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 ya Nigeria, bongo ya Côte d'Ivoire. Papa mwa moto abengisa bana na mibale. Bana Asepelaka nini? na bango nde sila profite na nsima ya bango. Bana nini? Bana na bando jouer na SBA. Bo banda banda balongwa pembeni ya sila ndeni bakenda su te. Po boye tomona bango ta bamati avion, papa moko abengisi bango. Papa nga nazwa bango bango mibale. Aza bisexuel papa. Patuziana. Eh, Anga to babi patuziana. Sila nde moto aprofita na bango, selon nde balobaka. Tala oyebi eza na makambo mosusu oyo moto alobi otali kaka ke oyo aokosa. Ok. Aluka azwa makambo na nsima oyo tobeti yango kara tokipe te. Parce que sila déjà ndenge aza wana amataka mataka po akende sikoyo na amema bato eza papa moko boye. Bakendaka na nga namona bakendaka mwa bato quelques personnes. Pa papa wana asepelaki kaka na deux personnes natindi mbongo ya babiya bato nyonso. Il paraît. Omoni na vie lokuta eza mabe. Dorcas omoni ata okosaka eloba ata Kofi Kofi aloba so moto aokosa asa beta lisolo wana kokata ye te koloba te kende osobetelanga tika ya loba oyo okomprendre ke eza lokuta. Bango moko ta bayaka bapesa sila merci ta bavoyageaka. Mais ekomi soki papa mo boye mais fallait ta baosala baremerciement bapesa papa wana omoni yango te. Mais ntango bino boya baopesa merci na mama Sila Bisalu obanda obenge mama, mais ntango olongwe pembeni na ye respect eza suki okomofinga ye asepela na nani na nani nzikala bikedi papa alinga azwa bango po bikedi mpe nayoka aza moto nsima. Ah. Oui, aza moto nsima makasi. Oh, ya solo. Oui, ka ndenge aza la forme ya bamongole. Encore apeta cour pe mindele, c'est normal. Tu vois comme mindele. Na mindele mpe bazala na problème ya choix, eh. Mais yala basali mabe yala ba alekisi le yaya na ye mais poto ngo esimbi kaka te. Eh, yaya kembeka. Yaya kembeka mais poto esimbi te. Ah, bale na 24. Eh, nga balenga na 24 nga yo nga naza mpe mwasi bakataki ye ngenga. Ah, ngai yo mama ye. Eh. Mais nde nini Bellevue ako voyage atikaka mwasi na ye boye asalaka mabe eh? Asalaka mabe asala voyage moto akendaki ata Dubai akendaka te. Asalaka mabe. Banda ya na belaka asala te eloko moko te mouvement te. Bana na mikia na oyo Bellevue azojota jota bango bazo voyager. Neti nani? Bana na salta na neti nani? Oyo mosusu wana akima na ye Brazza libala ekufa avanda na ye na Brazza boye alobi misala misaka okoka te. Oyo mobali auta États-Unis azali Congolais Brazzaville. Ana Brazzaville. Siara so siana soki siana. Ala Brazzaville. Toto bota. Oto bota. Omonaki abota ye place nini? Bapostaki babi félicitations. Mais kasi atikala na zemi libala ekufa atikala na Brazzaville. Papa Bokilo alingaka te. Abi mwana misapeleki. Misapi neti nani oyo Maria Dum nani wana eh ye bakuta pe makolo boye na ndako ya vieux Bernard. Tia pe makolo boye. Bauti osasa ye ya kosasa alembi alembi apema bato mpe bayaka te baye. Hey. Miss Lolo, oui. Parlons un peu du mariage de Papa Alain. Mariage ya Papa Alain. Témoin na ye Mupesha. Babengi Barbie ya mokolo. Tano abiyema o mona ndeni. Te, en tout cas, oyebi eza lelo mosusu eh. Soki ozolinga olata fo tuna bato basala balatisaka bastyliste mpo bango bayeba komarie bacouleur. Ozo comprendre, abimi lokola omoni iye iyelele ba iyelele iye iyelele baba Marie Misamu. On a Afrique du Sud. Ah, Sœur Marie Clarence. Ba robe Sœur Marie Clarence ndenge andolata wana. Yango biloko ya latiti ya saeli biso. Nalobi boye couleur jaune nga na onde esimba biso. Ya mutatunu ao akolata couleur jaune te. Abeti pe na rose, fleur rose. Mais nalinga nayeba sapato alati na makolo wana eza forme nini? Ah, ya lelo Barbie. Ye me yati Barbie. Te, a Barbie te, abimi lokola ba Augusto, ba Costompito, ba Dona Beja, valise en carton, tala ngo Linda de Souza. Alati mabe ko boyo kasi nga loba. Robi, omoni ba robi wana, o batiaka ba cerceau wana, eza biloko basalela yango, eza biloko ya scène. Ya scène. Eza biloko ya scène. Natuni eh, elamba mosusu ezalaki ya olata te. Aboto finga ye ndenge alataki elamba otoboka. Mwa mwasi azala bilamba te, ezalaka ya ye te. Eh. Ya ye te mama, ya ye. Moto akenda osomba bilamba. Ndimelanga ana eloko te nde omoni wana. Ti lelo chez les parents. Ye sile, ye yo te. Ya ezalaka ya ye te. Batia nde sous couvert. Ya ye te. Sara alata boyebi ke ba miss boyo finga yo. Alata boyebi te mwa baku. Papa pala obengaka na mariage de quoi? Toi na relation nini? Abenga na mariage pour quel motif? Pour quelle raison? Mais babi ba invité ki sila sila na kini. Ouais ba ke mupesha za témoin. Papa lepe air moko il faut redoser. Asa isoni. Te na te aza ya na nga mais air moko faut yeba te. Na monde oyo rando ekoma makasi. Place Ursule aza yeba te sila oya te. Place sila aza Ursule oya te. Abanga sila banga mutu te a evita. Yo yebi kombo sila ba mema otina ndako nganga nde ba uto mema makola Jérémie. Babimisi photo ya Jérémie bake koluka monde oyo moto monde oyo moto osekisa yo alakisaka alingi yo mais en réalité alingi yo te. Na monde oyo toza oyo bato mosusu basepela na basuccès baninga te. Succès sila sila koma victime ya succès na ye. Ozo comprendre, leki ya mopesha ye moko ayebisaka sila ke mokolo okabwana ya na nga vie na yo ebonga. Banda osala eto ya sila. Oui, banda sila kenda, banda sila kenda omonaka étoile ebuyaka jamais ata fila. Amema moninga na ndako ya nganga basala pati ke baotika lobala te. Moninga bala boye ekoma problème. Azala nini moto avanda chez les parents aza nini? Ye moto amodifie ndako. Ndako eza ya ofutela. Moto amodifie yango. Ndako ya tata mwasi na bango, ntango tata mwasi na bango mobali nakufi, bana tata mwasi na bango wana bazalaka awa te. Nde ye tata mwasi aleka na ye na net ndako atie bango bafutela. Eza na ngambo ya bloc boye, balongwa na ngambo ya Chibangu, balongwa na ngambo ya ngambo boye, bakoma boye kota bloc. Oh, ntani na eloko te okende olobaki oyo aza na boutique na biema, boutique na biema ya couleur wana yango badona beja wana sia biloko nyonso olata mwasi ya papa alemta yeli ye. Même bango badona beja. Camarade na ye mta yeli ye. Nayebi te, bandeko ya Canada bolimbisa ngai, natikaka mpo naa na bato ebele batala nga na Canada, baokazola bango. Ezalaki kaka question nalinga natuna, est ce que na Canada bilamba mpenza eza? Ebi ya osili Canada, ebi ke libala Diane ekufi, mobali aboyi ye. Asali bien po asimba esila. Sila aza mwana bilaka. Yango oyo otalaka ye na miso ya molimo, otala ye na miso ya molimo, komona aza mwana bilaka oyo e mwana bilaka. Bana bilaka basimbaka bango papa. Yango mobali aboyi ye. Oui. Atikaki ye na zemi, ta zema monene, aboti mwana azanga tata. Enfant bâtard. Te, enfant aza na ye bâtard te, enfant aza na papa, mais tata nde mwana te. Nde na poto ezalaka mwasi obota, papa atelemi wana ete ye akendaki na mboka bala poisse. Omoni, so oke na famille libota, yebaka sukasuka okomaka na la poisse. Balakisi nga video moko, fimo ajoua pa esobe na matanga ya bamishu, atiaki mishu boye. Nayebi yo bien, eh? Na ofulo te mpo wa makambo te, mais na oyelo nde mardi na répétition. Ok, obundisa kuna epa bango. Tika président eso balingaka bongo te. Wana papa na ngai ayebi ngai, esoba président na ngai, nakobenga mpe président, nayebisi, tala nga nasolola na président nde bango nyonso basolola na ye te. Wana papa na ngai. Tika kaka. Atiaki mishu boye pwani na matanga, atindaki te a camarade ya mishu te. Ah, moto aza elongi bien te, bongaki ezala camarade ya mishu. Oyeba ntango otie plate ya jaune. Yaya, pardon, eve eza minute. Yaya oyo. Nasali, nasali mokili yango nini ye mpona mérite mpasi ya boye o? Mais problème oyo totana na problème affaire ya Jérémi Miss Lolo oyo ezosala mpasi, ngai nayoki mawa niveau likambo oyo eyeli biso. Et puis mpasi eza ke mingi eza kosala bato komona ke Jérémi azali, Cardozo aza bongo camarade ya Jérémi. Omonaka Cardozo akendaki na foto soki mpe makolo ya Jérémi na ndako ya nganga ku kotalisa si réellement ke Jérémi ayiba ye makolo. Na oyebi solo moko, bafille ebele ya théâtre na bagarçon ebele ya théâtre, omona ebele bakota ndako ya nganga. Vraiment. Mingi kutu batika bili na bango mpo banganga bamatela mpo bapesa bango ka succès. Ebandi lelo te, ozo comprendre? Donc kasi nde tozala nga na boye, so chaîne na yo emati, nakelobaka yo obeninga makolo. Vraiment. To yanga so emati, olobaka nga na beni yo makolo. Moto azwaka likanisi ya okota ndako ya nganga, seka mesana nango. Nganga apesaka succès oyo ezalaka ya temps, succès moko éphémère, mais Nzambe apesaka succès oyo esilaka te, parce que Bible ezoyesa biso que ce livre de vie ne s'éloigne pas de ta bouche, médite les jours et nuits pour que tu aies du succès dans tout ce que tu entreprendras. Ozo comprendre? Sikoyo motu mpo ozwa likanisi ya okende ndako ya nganga, seke kisi na yo mikolo omoni ke bagrigi esili, okende orenouveler. Mais mpo renouveler, faut benda na etola baninga bango bazalaka bongo. Mais Cardozo mpe tore trop, mais na makambo banganga na babi eza ya kisi ye. Bon, lokola oyo namona te, naza na confirmation moko te, mais ye moko nde alakisi biso ke akende na ndako ya nganga, mpo akena na ndako ya nganga, babimisa na foto ya moninga. Baza mpe ye moko te, baza ebele. Toki na baladona. Baza ebele. Ladona, moi je t'aime bien, mais comment se retrouver na makambo? Nalobi boye, azaka ye moko te. Ngai nayebi vie moko na lemba, apesa so abimi na opia okisi, apesaka kutu, ado osopela kutu bajeune fille, asopeli yo mai boye, alobi pakola na elongi. Fille moko boye apakola na elongi, nayebi soki elongi ekoma na docteur, ayebisi ye bainfection ekoti oyo ya makasi, babume ebima fille wana elongi. Vie wana so abimi na artiste comédien, ye moko mpe aza acteur, apia oyo ayebi soki mai ya basango osukola oyo boye na boye, bamemaka ntina ndako ya nganga. Lelo vie ya théâtre oyo, bato ebele basimbeli yango kisi mpona succès. Mais ngai nazala na prière moko, nayebisaki Nzambe, soki théâtre emema nga na kisi to ekomema nga nakoma lele to nakoma na misala mabe, Seigneur, na préféré natika mpo na gagner bokonzi ya lolo, bokonzi ya lola. Mpo Bible eyebisi biso: telle voie paraît juste pour un homme, mais son issue, c'est la mort. Voie oyo bango baomona ya malamu, kokende ndako ya nganga, kokende otalisa, mais est ce que mpenza nzela ya kokende ezalaki ka nganga? Mpo bapasteur baza na bango ebele. Yo moko mpe okovanda mpe bobondeli: Seigneur, pourquoi mikolo makambo nango ezosimba te? Nzambe, fongola baporte. Ozo comprendre? Mais bino bolingi kaka banganga, banganga. Sikoyo bomoni, bokenda ndako ya nganga, moto bino bokanisa asalela makolo na bino, nzoka te elongi ne. Aza ne mpe innocent. Innocent makasi. Ane kaka nde na baprière, baformule ya baprière na ye, parce que omoni islam, islam bazala na baprière makasi na poso te. Koko na biso azalaki musulmane. Islam baa na baprière na bango ya makasi. Biso bachrétien torespecta prière nde bona bamusulman. Bamusulman barespecta prière na bango ya ntongo, ya ntongo, ya midi, ya midi, ya pokwa, ya pokwa. Mais biso e mosusu, Saint Esprit alamusi yo, bondela, ozongi na pongi, oke suba, ozongi na pongi te, masuba ne ekangaki yo makasi. Saint Esprit alamusi yo, bondela, po mosusu lipamboli no ezokita ya wana. Bolingi bafia banganga, bokosela baninga biloko, bafia banganga. Karine Madio, bayibi ba chance. Bayibi, boyake na bebi na ndaka nganga ndeni. Ah. Makambo eza ebele, yaya. Yaya oyo. Boya, makambo ezali minene. Franco abeleli na Paris o oh. Oh. Lolo abeleli na Bruxelles eh. Alobi makambo ezali minene eh. Makambo ezali minene, makambo eza. Donc bebi mpe Karine ememaka na Eh, baloba na asu te, babeba na yo osakana te. Ah, amemaka mpasi anyaki. Bango moko baa bafia ya bikotakota, bati kokosela Jérémie. Baza bafia ya bikotakota. Bamiso kutu bakenda boye na nzela ya rigini, bakóma na basa banganga mpo na succès. Ok. Oh. Mais seka na théâtre, moto abi aza te. Na théâtre ka ngai na sila na bato bazwa pa sila na bato bazwa pa don Jérémie na don Jérémie. Nde bato abi bango wana. Eh. Le reste batikali bato mabe. Bato ebele, nalobi te ke poso nalobi bongo. Ata Balobi ya Omar. Bautile bafia kisi. Ah, maintenant amemaka do maze na ndako ya nganga. Ah, ah, ah. Merci beaucoup, cher ami. Nous sommes à bandeko. Yaya oyo. Eh, yo oza bapreuve. Oh. Do mazesi abalakika, pardon. Nalobi boye, makambo naoloba, do maza yebi yango. Eh, mais eza bala le passé, le passé. Tobeta su te po abisa bala. Faire le passé, le passé yango mabe, eh? Oh, amemaka ye na ndako ya nganga, basala patri to oyo akobala, moto akobala te, moto akobala te, moninga azwi libana, abala te. Makambo eza, makambo mpenza eza. Nazota mingi ebeti na boyi oyo obimisa makambo ebele, ecréer biso baproblème po bango baportaka bato baplainte. Bakende, ngai naloba eda bakokanga te, bakokanga te. Nayebi place na telemi. Turo mpenza oyebi, obanga te po tozosala mimisa na balabala. Oh, bongo mona ngai na batanga bamishu te, nakende na Monaki yo pokwa, nake mpe na matanga maa bolingo, tomoni yo. Nazalaki kuna kuna na bayebi bato. Tobeta no mwa lisolo ya matanga bamishu, esali mpasi. Balobi matanga bamishu, ata papa moko ya mokolo aye te. Neti nani baloluka papa nini? Bapapa wana baza bacontribution ne misu akufeli papa moto Baza apesi famille aza te. Mishu te, bavanda. Ah. Mais neti papa Masumu mpe kala mingi te, mosusu tokoyoka mpe mwana wele. Merci beaucoup, cher ami. Nous sommes arrivés à Ntango la ya fin. boye koya matanga Yaya, bamishu, nalobi boye, pardon. ntango ya Yaya. boye koya matanga bamishu, ye nde aza éternel, aza éternel te, omi. Merci beaucoup, cher ami. Pesa mbote na deux personnes to clôturer. Deux personnes opia te. Qu'est-ce que clôturer? Deux personnes moke bongo. Pesaka papa Pati Pache. Papa Pati bongo, mama Zozo. Mama Zozo na Eh. Nani lisusu? Bato baza ebele sikoyo. Napesi mbote na mama Zozo na Inde, mbote ebele na maître Pati Pacheco Tiekola, lokolo ya mama Nansi Mandendela, patrona mama Elimbizi national, mama Fima Yemba, mama Ivete Pemba. Merci beaucoup. Tokutana bino à la prochaine. Bye bye.